Mama Irene Mokabila a décoré qui ba membre à cellule de base na ye ya Pepper de Tchango et Salamaki na Masina Petro Congo Bolanda reportage Oyo. Avni Bampela awa na quartier Petro Congo na commune ya Masina et monaki makambo nango lobi mercredi 4 mai 2011 parce que ezalaki mokolo bandeko ya fondation Irene Mokabila baponaki po ete ye moko présidente Nabango Irene Mokabila mwana kenda ntango akita avec un parti na idéologie na tina ya ko décorer ba membre na ye nyonso parce que ba komi ba cellule de base ya Pepper de Tango botala ndenge a décorer ki bango a pesa ki ba kepson ba écharpe ba calendrier pe ba drapeau ya PPRD ya kokamwa botala ndenge bato ba wela ki ba photo ya chef de l'état Joseph Kabila Kabange fils de la paix somo pour ko protéger ba membre ya ba cellule de base na ye Irene Mokabila a kabela ki bango ba préservatif makasi pour la manifestation oyo biso moto mabenda PPRD toyela musala toyela mbongote toyela musala tozana pour soutenir 5 chapitres na suka likambo ya base de ezali na centre makambo nyonso mikolo yo parce que vrai leader bayebaka ye na base na ye yango na mikolo yo Irene Mokabila mona kenda ntango avandisi ba cellule de base na ye tango avec un parti na idéologie terrible.